Makambo efungwami. Voyage aux États-Unis et zongi lisusu avec force. Joe Biden na Kamala Harris baye na mupepe ya sika na résultat ya DV Loterie 2022 et kobima à partir ya le 8 mai 2021 na 18h heure de Kinshasa na cybercafé Ben Lobich oyezwami na avenue Essanja numéro 2 en face ya Hôtel Phoenix bon marché commune de Barumbu. Na Kinshasa topesi bino mbote ezalinga inde kona bino Ben Lobich ya cybercafé Ben. Nazali ko lancer message oyo depuis États-Unis sika nazali pour na ko rappeler na bandeko nyonso ba participer ki na programme ya DV Loterie 2022. Oyo betamaki na mois d'octobre ya 2020 ki ba résultat na yango ezali kobima le 8 mai. Ovandaka na poto na Belgique na France otika bana na Kinshasa moi si azali na Kinshasa oza na posa aya na États-Unis contactez biso na ba numéro ezali wana na se toko sunga yo pote moi si na yo to bana na yo baya na États-Unis ko gagner DV Loterie oyo ezobima soki oza na mbongo te ya ko voyager pe ba démarche na akei na yo na mboka ya États-Unis d'Amérique nyonso ekozala prise en charge na cybercafé Ben Lobich ozalaka na poto na France, Belgique, Afrique du Sud pe na États-Unis d'Amérique otika mwana na Congo otika mwasi pe bandeko na yo na mboka RDC ozana posa bakoma na mboka ya Oncle Sam na États-Unis d'Amérique tala occasion yango yo à ne pas rater avec Ben Lobich le spécialiste en immigration américaine oyo azali ko travailler na ba avocat américain obengaye na numéro oyo plus 243 81 81 11 214 et puis obengiye na 001 200D 913 89 au bengi wana ozuiba instruction pona mwana mwasi to bandeko na yo bakende na États-Unis d'Amérique. Mbote na bino nyonso bolandaka biso na télé Tchangu pe merci na bino po bozalaka toujours branché po na kolanda ba information o tolinga ko fournir na bino lelo tosolo bela likambo etali phénomène kuluna précisément na kati ya Kinshasa lelo tozomona ekomi ko causer ba tort tellement ebelé bandeko bazoboma bandeko bazoyiba bandeko yo bazotika batu na ba défaut. Plus tard, tout le monde a bandé que belé, bah comme bah inapte. Pourquoi? Pour bah kataké dichette, bah kataké gilette, bah také tournevis, bah také mbeli et comme causer bah tort et belé. Torome kakotambu sa micro na biso ya télé Tchangu na cadre ya koyeba nini penza ezo sala bandeko oyo ba se lancer plus na musala oyo ba mona bandeko na bango msusu batu lokola banyama ba kataka bango sans crainte ni peur sans kozalata na bolingo wana ki aza muntu lokola ngai. Je vais vous laisser le temps ya Olanda ba intervenant mais toza ko craindre problème oh pourquoi parce que les autres comme est-ce que insécurité et ça ko tungi ça vraiment na partie est jusqu'à ce que bâtir la biso état de siège tout ça ce ko banga pe na Kinshasa au fur et à mesure phénomène ou ko soit terrain tozo banga ba risque ou ko mema après 2 ans après 6 ans après ba année ou ko ya alors je vais vous laisser le temps bodlanda vraiment population oyo azana crainte azana mawa pona dikambo etali phénomène kuluna bolanda bango na micro na biso ya télé Tchangu parce que Kinshasa so le beli Kinshasa e ba ke salité na sima na yo kuluna na sima na yo moyibi na sima na makambo belé ya mabe. Je vous laisse le temps, restez connectés, suivez cette population oazolela vraiment phénomène ici là na Kinshasa otambola ba coin belé ozanga te ko likambo bato ba le bela kuluna tolinto yeba lelo jeunesse pourquoi azako se lancer plus na kuluna cause na yango izani. Merci pour la motuna. Je pense que
Kinshasa ebandi sikoyo te, ebandi pe na génération oyo toza nango te. Kinshasa ebanda kala. Mais phénomène oyo tokoki ko tia yango na mwa ba angle mibale to misato. Ya liboso surpopulation. Et puis population yango ezali incontrôlée. Ya mibale manque d'activité. Oyo ko kipe moto presque toute la journée ou une demi-journée. Yango ezali ko salete tango bana bavandi baza na activité moko te, baza na ba ressources pété, bazali ko méditer sur le mal. Ndenge ni bakoki ko sala mabe, et quand ils apprennent que na butu bakotela ki moto tel basali ye mabe babotole biloko babotole et bango pe bakoki ko sala ba yokani mais bon biso soki tozo vanda boye bien te, est-ce qu'on ne peut pas faire ça, ba monter et loko wana pe tango et salamé dans un coin ba jeno bazana coin mususu ba landi ango bango pe ba se transformer na groupe ya mutindo wana bango pe bazali ko sala ba activité na bango lokola ndenge ni bakoki ko attaquer bato ndenge ni bakoki ko sala boye et puis loko mususu l'état azali ko contrôler ba cité malamu te. Donc gestion à cité ezaki tokote yango na bato bazali ko sala oyo bango bakoki ko linga bana bakoki ko sala oyo bakoki ko linga bazali ko former le plus petit pour être bakoka ko encadrer bango bakota na ba mouvement na bango pe bakoka ko sala kikuluna tango bazali ko kola ozomona bakuluna bana muso bazo sa kuluna baza bana mike bana ya primaire pe moto akoki ko surveiller bango azate. Et tango bazali ko sala ba isifi bazwa kaka mbala moko ba botoli moto eloko pe bavandisi activité na bango wana pe ezali ko kola siko tokoki ko lobelango Kinshasa certainement mais or kuluna est un peu partout même na ba cité ya intérieur et comme mouvement moko bana ba kolisi parce que l'état pe azali ko sungate pour contrôler la population, pour vérifier ce qui se fait dans ces coins. Donc c'est normal. Le phénomène est mais arrêter facilement. Donc il y a génération ya ba mikolo, génération ya intermédiaire, génération ya bana pe bango nyonso tango baza kokola un esprit wana moyen ezala facilement effacé exact. Mais il y a quelques temps ba autorité compétente bazo ki initiative ya komema ba délinquant nyonso na kanya makasisi. Depuis activité wana bandaki, est-ce qu'il y a un changement? Tout phénomène où ils ont continué ko bakaka makasi. Bon, initiative eza ya malamu. Mais initiative en tango e bandi na musée Kabila Père. Eza kana coloration mususu kozwa ba jeune bazo former bango bazo kende na service national pe bazali ko yekola misala. Mais awa bazali kozwa bato déjà bazo sala misala ya banditisme ba memi bango kuna lokolo etebake ko former centre na bango certainement bazo zo formation ya mosala kuna po bakuti ba élément oyo bazali asi pour na ko former bango. Mais est-ce que na groupe bango tango bazo former bana wana bazo kutana est-ce ba tikali kaka na formation wana to bango bazali pe na ba méthode mususu bazali ko yekola ndenge ni bakoki ko sala ndenge ni bakoki ko continuer. C'est mieux eza ba centre o ba bongisi neti kanyamaka c'est pour na ko encadrer pour na ko zwa bango pe ko transformer mental na bango nezala na motindo malamu. Mais alors il faut ba veiller que na ba groupe bazo kenena kuna ba former lisusu ba centre ya ba stratégie mususu te
parce que bakoki kozala tomei bango mpo basala misala mais na kati na misala wana bango baza so na sous formation oyo bazosala na bagroupe ntango bazokende kokutana kuna ide eza malamu mais il faut créer bacentre mpe mosusu. Par exemple, bo bamimi kuna na Kanyamaka c'est tant ba former bango, il faut ba transférer bango côté mosusu parce que le Congo est vaste. L'espace est mingi. Oyo bakoki ko sala misala wana. Donc bakoki ko étudier au lieu bango nyonso ba zala entassé ne sika moko mais bako ko kabola ka bango ba o ba kendeki déjà baza vraiment maîtriser. Bakoki ko zo bango bakoki ko former centre na une province mosusu. Batie bango kuna bazo sala les mêmes misala oyo bayekoli kuna ainsi de suite. Donc wana ko sala malamu mais ce que entassement ezaka côté moko il y a aussi un danger qui peut arriver un jour. Nga na monaka eza pona nesi kotanga pona so mona eza na bane belé batangi te yango so mona tango biso totangaka ezaka biso to kende classe na biso tanga bakuluna bazalaka te pour mona nyonso aso kende classe mais komona ya lelo okomona bana penda batangi te donc éducation de base oya ndako ya classe bana bazana ngote yango so mona bana belé ba se lancer na ba phénomène ya kuluna ya koyiba pas so mona tangi te pour mona ke na bande de l'école jamais ko sala caractère on ya ko botola ko violer to ko boma pona nini ngana mona ki pona ngeza di classe ezalaki na moment moko boy bana batanga eso malamu te yango moni phénomène on etomba maki. Mais est-ce que faut essayer ba parents tondeni ngana moni la ki faut ta ba parents te et la ki faut ba gouvernement na biso po tant biso to tanga ka to yeba ndi ba futa minerval te biso tanga ki et ça kaka parents zo somba kaka soki kaye soki biki soki catch OK classe ba to banda ki ko futa minervalité mais tant que comme ki na moment moko et comme ki minerval et comme ki bana ba comme ko tanga lokwa na délestage okomona parents olinga tanga sana no bana ndambu après atika bana musu ane boko tanga bana musu ane boko tanga te tango parents zo mona ke net na école musu comment futa ba 300 ba 400 ba $500 salaire à parents ezaki na combien pour lelo otomona ke parents na ko kotangisa bana ngona mona ke bano ko batanga kité ezaki faute ya gouvernement ndiango moni imaki phénomène wana kala mingi te awa ba autorité ba konzamboka batie likanisi bakangi kuluna bakangi muyibi bakangi bake na ye na Kanyamaka c'est pas que kosala msala dans une façon ya ko punir ye est-ce que décision na échanger moi phénomène o ekiti mwanda mbuto zaka ngala moni zakaka poso tokotala na ba chaîne mususu tozotala ya télévision tokotanga kombote kuna tokomona vraiment que okaka na chango eza boy do tokuti na somona comme mususu élevé malgré tout que bazokanga bazoke na bango to e comme mususu élevé makasi po tozomona bazoboma na bango kaka bazoyiba do kuluna eza kaka mais bosenga nini kasi na ba autorité pour solution et monana batia sécurité makasi na ba quartier partout batia sécurité makasi pe neto so mona nde bazo kangela bango donc ezo yeba na te bazo donc faut penda ko kanga po solution mona na pe susu na mona ka eza ba parents mususu faut ko dénoncer ka bango oza na parents na mwana aza kuluna moko mona parents so bomba na ye mwana ke futa raka mbongo ça ba biso moko pe faut ko dénoncer ka tant to dénoncer pe to ko pesa pe makasi na la police na biso sécurité makasi ko mona pe to wane ko kita kuluna lelo tozomona ngo eza musala moko apasi mwana komona azalaki ne malamu na ndako mais baninga otambola na bango bamemi na banzela ya mabe mais atozoloba kuluna wana ebebi ya liboso pona ba classe lokola kutu ya feli ya che ba classe ofele tamsu bano bazokola siko ekozala malamu mais wana lekaki ezalaki ba minerval ba nino mona biso ba parents moyen ya kofuta ba classe ezate ozofanisa mwana ndaku mwana se lancer na ba misala na ezanga tina mes parents ko lakisa mwana ta musala maboto côté na place mwana vanda ka bosa ngelo ko sala alaxi moi musala moi koteka moi koluka de façon que mwana ata makanisiti na mambo wana mabe ya basi tozo récupérer la msuna ndenge wana mais ya mibali eza passe pona to récupérer bango misala nini olakisa mwana ya mubali kosukula basani boye wana ebongite mwana mobali msufu asala menuiserie maçonnerie il faut que kotika ye mutu wana kosenga lisusu nini mbongo biso ba parents mbongo ekoma passe mais tozolela ka ye moko nzambe ya mawa
ayokela biso kaka mawa mpona bana wana. Pour la décision bazwaki ya kokanga bakulu na komema bango na kanya makasi sisika bango mema bango bakisala musala bakiza ba formation est-ce que initiative wana ya gouvernement eza malamu? Eza pe malamu mais mpona ngai namonaki mwana oyo bakangi penza mpona musala kuluna bakatakata liboko à droite so bakati liboko wana biso nyonso tozo remarquer que mwana wana asalaki kuluna yango wana bakataki liboko à droite. Mpona ngai eloko liboso namonaka eza na kati incapacité ya bakonzi ya mboka na biso parce que soki badeside kaka eloko na ntango moke ekosila na yango mais mpona nini yango ezokontinue kaka ndenge yo tuni ezokontinue eza faiblesse ya liboso ya mboka na biso ya mibale eza faiblesse ezowuta na baparent musu toko condamné ba parents tout comme peut toko condamné bango te musu bazo pekisa me bazo yoka te mais balobi na biso soki mutu wana église ekoki ete libota ekoki ete mais l'état faut longa parce que l'état sana makoki nyonso to monaki na temps moko boye eyebaki ko diminuer nango et salaki neti vraiment silaki pona ni lelo eye lisu makasi eye makasi po soki bazui décision ya kosala likamba koma wana kino na sukate combien de kunu na ti lelo bafandi na baparke baza na basusiat baza na bisika ebele ne sika ba continuer kosala eloko wana bakoma nango kino na suka batinda bango soki babaki nosala bilanga me bazotika lere bazotika mwana bakokanga lelo lobi abimi bakangi lelo lobi abimi mpona bango région ezali kako te nani oyo Covid pe en plus nango nini oyo ke témoin landaki te o balandaki mutu wana te batiki ye kaka lere bakotike lere kozonga mwana zo bunda zo mo biso to zo mona me bana mususu akotaki kaka sali 2 mois abimi ayeli so banene suko ko bunda me lere akozonga lisuko na bako bimise lisusu ngai makamnyo so wana ngana mona kaka irresponsabilité sana no gouvernement na biso bazwa charge ya bana wana kaka na tangu muke kunu negosila nango ekosila nango les opération likofe yaki malgré balobaki droit de l'homme mais silaki mais lelo lisusu balobi likamba kasese mais batu bazoki na bango te bafandi kaka yango nozo mona ke kunu nezo continuer batu bazo continuer même ko violer muto ya violer balobi na biso 25 ans de prison mais to komona ka tangu muke abimi na ye ezo sala biso pe ba parents ezo sala biso passe biso pe to sana kimia te to ko tambola to zaka ko banga pona nini yango po l'état na biso pe ba parents muso bakangi mwana na ye mais ye moka ki afuti mbongo azongisi lisusu mwana ngo lobi lisu mwana wana kaka ye moko lisusu ako violer ye lobi ako boma ye eza lokola mwana ngumo bombi na sasani mukola ko vimba ako sala ka ba makambo ya passe na mboka pe na société gouvernement telema zwa charge nayo bozwi kaka mwa tangu muke likamba bitumba mais tomoni yango makambo ndenge ni ezokende mais pona bana wana toboyi bango te baza bana na biso baza bandeko na biso mais l'état zwa oya yo pe responsabilité nzamba kosunga c'est que quelque part population comme que c'est découragé pour na refunda malfecteur pourquoi parce que à chaque fois ceux qui bafundi bakangie ba oumia ma population a se décourager population se décourager na ye même au lakisi au contraire que tout l'air au lakisa ndo memi pe lisungama population a décourager na ye pour l'air batozo mona même bantigan ki na biso ata oyo baza charger makambango bazokanga tozo mona bazo salo bakoki ko sala mais soko teli bato na pe baza soutenir au contraire kutu baza pe bato mo bakomi exposé baza na danger pour muto ya ko sunga vraiment bango appuyer idée wana kende liboso ezate balembi yango nozo mona bango pe kuna bana wana bazokola kaka po muto ko soutenir même bantigan ki wana même ba policier même bato bazo kende na bato na ba souciat muto ko soutenir bango bazate soki bakei batiki bango bakei bazongi yango ndo zo mona ke bango nde bazwa liboso baza le devant ya makambo na nyonso to ko mona ona tangu muke eloko balobi justice na biso eza na likolo na nyonso lokola eza na likolo na nyonso
pona nini phénomène kununa ezosila te to lo bango eza makamoko eza politiser na sens wana. Quel avenir pour le Congo ceux qui ba autorité ba télémité pour na mettre fin à phénomène? Mais ekozala grave. Ekozala grave. Pour ce que bana na ba shege bazobota. Ba shege bazobota na mokolo. Mona siko shege oyo abotami ayeba mbetu te. Amona nanu mbetu te alala na ndaku te. Kaka babotele na sanzete. Na sanzete akendeki ta muso maternité te. Afanda nanu sika bato oyo batangi te. Et si on baza même na savoir vivre te mais lobi mboka ne kozala ndeki ni bazokola bazobota bana na bazokola tangu bazokota kokola to yebite na sima mikolo mboka na biso to kokoma wapi poso ke na bazando ke na bawenzo ke bisika nyonso bango baza donc nzamba sunga eloko ane sela soki bongo te danger eza vraiment énorme donc to yebi pas to kosuka te kotala ba cause eza mo ebele. Je sais que kota la ba mususu bazoloba eza parce que misali ezate ba mususu pe ba lobby à cause d'éducation ba mususu ba lobby milimu mabe mais au moins ngai pour ngai je ne sais pas ce qui n'a koki koloba nini par rapport na yango parce que ça phénomène moko on ne sait pas expliquer. Parce que Nangambo Milimu Mabe, c'est comme si ce qui est Nangambo wana. Parce que ceux qui te lobby Marambo Misala, na kati na yabana wana omona ki ba mususu ba kenda classe. Azo kende na pe quand même classe, ba botipe ba otangisa ça veut dire que moi moyen ezali. Mais azo continue quand même na phénomène wana. Alors, on ne sait pas expliquer vraiment vraie cause na yango penza ezanini. Vraie cause nango des années. Mususu bazala na ba famille moko il y a un niveau quand même stable. Néanmoins quand même ba continuer na yango. Ça veut dire que ezanango eloko moko tokoki ko expliquer yango penza je ne sais pas expliquer ko pesa yango penza ba précision l'explication na ngaité. Donc c'est un peu ça, c'est un phénomène compliqué. Kalamingi te ba autorité bazuli bango décision moko ya ko kanga bango pe ko tinda mona kanya makasi siba ki sa msala ba ki ko former bango lobby ba koma batu ya malunga. Est-ce que c'est initiative ya malam to eza ya mabe? Est-ce que initiative wana eza na ba danger toté? Bon, je crois que na phénomène nous est compliqué boé, on peut tout essayer pour na kota là qu'est-ce qui va marcher. Parce que owana ba mekango nanu pona nga na omona nanu eza malamu au lieu na ndenge ezalaki ya koboma ezalaki un peu somo bibembe kolala na balabala ezalaki vraiment somo compliqué et bana ko sala pasi penza mais owana eza quand même moins bien total là qu'est-ce que ça va donner parce que maintenant là on sent quand même que moi calme pe koti par rapport na yango. Alors to mekana nuana konziba meka total anine ko pesa ce que simbite peut-être de bakoki kota la nini ko salama après mais oyo quand même to mona ke ezo sala nango mabe moko te c'est juste pour na ko enseigner bango que c'est un mauvais chemin au bazo pona. Mais s'il y a encore une solution à proposer aux autorités ou proposer bon basalani ngai pona ko proposer bango eloko ngani nazo lobeza kaka ke ba continuer ko landele loko wana parce que ceux qui batikeli yango moi liberté alors et ko kende lisusu de pur en pur alors ko landela bango ndenge ba osala wana c'est une bonne chose ko tika ta morte pona yango parce que c'est un phénomène ezo kende je ne sais pas dire plus que même coronavirus. Plus que même coronavirus parce que ils ont contaminé du jour au jour. Les lots de Tilelo, ah, na uti komona, bah policiers bah uti kolekana, bah na mususwa. Ce sont des mineurs, mais déjà bandit kuluna. Vous voyez, ça veut dire tia comme majeur, c'est grave. Alors, ata ce qui koya belé mais et les katé.
ata soki ekobanda kobotama quand même, mais il faut ba supprimer yango tango ezoluka ekola pe koma lisusu plus dangereux pour la population. Voilà. Na oyebi biso eloko mo mama ya liboso naza homme sage. Bon, na vandi donc na kati ya disons na babiso toza na quartier Nkulu na précisément na Selembao. Na vandi na quartier penza oyo ke kuluna ezobotama. Olandi eloko ya liboso source nango ya liboso ndenge ngai tant que parent eza eloko moko lokola envoûtement ya liboso wana eza ya liboso na otange eza lokola moi envoûtement moko boye be esprit mabe oyo ezoya na kati ya bana omona bon tozo na kopesa exemple moko omona mwana moko azalaki na bien awuti côté mususu aye mais soka koti na kati ya groupe wana oyo ya bato bazosala banu bazosala kuluna omona mwana wana baby ozo comprendre eza neti moi banfutuma moko bon deuxièmement na koloba boye na ndenge bazo kanga bango bazo kende na bango kanya makasi se bon eza mabete parce que neti so par exemple neti so ba agresser nga to ba agresser yo mama donc ndenge bazo agresser pe batu mususu ozo mona ngote ke ezaka pasi lobi ko komela nga ko komela yo alors kuna esika bazo kende ba maltraiter bango te ba soigner bango de façon que ba sala rapé ba salela pe mboka ozolanda mais eloko oyo ke ezo kamusa omona ti ezo komati soki ba mikolo ba kei ba o bazo tikala bana moko na lo ba partir ya 14 ans 16 ans ti ba 20 ans bazo remplacer donc eza eloko moko eza étonnant ko ezo kamusa biso na kata quartier donc eloko na ko lo baka yango wana à part comme on a kanya makasi ici pour na bino gouvernement asala lisusu nini pour na ko arrêter phénomène bon normalement pour na gouvernement na ko lo bake il faut pena alandelaka soka tiki surtout pour bana wana bazaka sui ba monique voyage on ezo sala malisuti so voyage on ezo sala malisuti après kaka ba 4 mois 5 mois 6 mois au monake o bazo bota mapenza babandi ko bimisa penza misisa pe bazo banga lisusu bino ba mikolo te ozo landa alors eze loko moko il faut pas landelango et continuer et continuer ba continuer ko récupérer parce que ceux qui batiki eza loko potat ceux qui par exemple mutazoki ezo tangsa makila est-ce que pota wana ba otikango il faut ba kanga yango pour que makila etika ko sopana olandi mama c'est ça donc ba kotika te il faut ba récupérer bon et en plus bon il loko mona ko loba suna gouvernement a mekaka pena ko sala iloko moko lokwa moi ba recensement na ba quartier batala parents nyonso azala na droit ya kokotsa mwana na classe bato bano bazali moins de 20 ans kozwa pe bango ko ba tindaka bango pe na ba place mususu poke ba yekola mwa ba misala na kozanga pe ba misala kozanga kotanga ezo komema pe bana na ba phénomène wana ozolanda ezo mema pe bana na ba phénomène wana. Mais population peut vous n'a pas responsabilité. Est-ce que vous avez le courage de dénoncer bana wana ou basana ba venu na bino na ba quartier? Oui tozo ka courage wana et puis tozo ka pe netinga na zo ka pe courage soki na moni bango et tant que parent na benga ka bango na solola kana bango mais tango bakotaka en action maman ozala nani ozala soda ba banga na bango yote place oyo ke danger zali tango bakotaka en action ba banga yote ozala nani ba bango ti ozolanda ata yo parent nako ko peso exemple mususu ata yo parent soki ozana mwana oyo asala mobulu wana ata olobino ndenge nini okokayete ata osaliende na ata obeti ata osande no kokayete parce que esprit wana ese koti baza pe na bamwa ba cérémonie na bango oyo basalaka pona ke abanda kokotisa esprit wana oyo ke ya kosala mabe mingi
tokotia pauvreté na kati ndenge baboti ebele babandaki kosala misala me basalaire moke bazosala me basalaire mike donc bazokokanga debout du mois te bon na kati wana mpe kuluna eza mpe suite ya badivorce papa na mama bakabwani ou soit liwa ya baparent donc nyonso wana mpe eza parmi bacause mosusu mpe mwana ye moko aki okota na kliki moko boye baninga moko boye ale aki ozwa éducation wana ya libanda donc bamakambo yango eza ebele mpenza oyo ezosalaki mais base pene eza pauvreté mais sikoyo baautorité bauti kozwa mokumba ya kozwa bango kokanga bango komema bango na kanya makasi c'est pour que kosala musala mais est-ce que bino population bozozwa pe courage ya kodénoncer to baosala mabe yango? Oui, neti na secteur obiso tozali vraiment diminué depuis babandi kokanga ba leader wana bazotinda bango en tout cas diminué secteur ezalaki donc muke bapanzani et puis kuluna ngo eza penza bitumba su comme tel te et comment muyibi bakoya bo bapanzi bino bo panzani bo panikale bayibi mais depuis bakomi kokanga bango ndengo lobi ba okende na bango en tout cas et diminuer moi muke bakene koyekola misala bazala utile na société. Proposition européenne ça lisusu na ba autorité po kaka makambo esi. Proposition ezakaka ki kopesa bango misala. Pour mingi bazozanga misala ya osala. Et puis gratuité enseignement. Ndenge balandela ki yango année prochaine ba bongisa ngo penza. Mingi peza manque éducation ya bana. Mona lemso atangité suite ba parents bana makoki otangisa été yango pe provocabilo ko wana. Do ba mate ba landela so eloko wana ya gratuité enseignement et ça la bien. Et puis ba futa pe ba parents ba boti oyo bazo sala ba futa bango moi ba salaire bien bani et ça malamu. Bon na kisasa kuluna eza partout. Moi kuluna ngande to comprendre ngoli na kisasa pour mutu soit ça des autres mais na biso totambola bato nyonso basala crime bato nyonso basala des autres ezaka bato bakuluna babenga bango mais zateka ki mutu ayibi meloko to mutu asali boyende benge kuluna même si occupé na niveau à pays où ils ont au Maghreb même na niveau à Sud-Afrique il y a des coulonaires mais ils appellent la terre mais op babengi la rapé bango na ba terme parce que bango route babanda ba des autres avant biso c'est ça merci na langage pesinga yana na question pesinga mais alors et leur ni ezo pousser ba jeune basala bon et leur ezo pousser ba jeune basala yango bon au moni na repesa ya no moko ba tabaso ba otambola ba koza mibale misatu mutu mutateka mala mutu ya naye il y a des mutu mususu atangi mutu mususu atangi te mutu mususu orphelin a la possibilité te bon za mutu mususu azan voûté peut-être comme la sorcellerie puis azan voûté na niveau environnement c'est qu'a vendu puis ko pousser à ça la ba makambo na buzoba c'est ça. Mais alors ndenge bazozwa bango ba okanga bango ba okina bango na kanya makasisi pour ba kisa msala ba yeko la formation penser na ezani par rapport na bon na eloko lobi pona bazozwa bango kokanga bango ba kende kanya masisi pona kozwa formation. Kozwa formation eza avantage na bango parce que okoko za mutu mo za un alphabet otangaki te mais l'état aide yo okoko yeko la musala lobi musala pe ko aide pe na vie na yo mais alors que soki na ndenge ki ya mabende eza pe mabe mais na ndenge ya formation pona musala oyebi mo métier mo pe na vie na yo soki l'état sali bongo pour la force reste la loi eza l'état eza mabete eza bien pona l'état eza bien soka ko encadrer eza bien. Souffrance aux anango. Yango wasa motema beke mabe kominde même si na kuno zana moi sans fana na mutu azam biaka alinde a récupérer comme aza yanke aye simba a récupérer mokena zana. Mais ba autorité va sala nini pauvre mais si la complète. Normalement ne raisa ji mokano yo tina bango alemba tina gata sans côté j'ai kenaga po kuna ngwesa mone comment ça la moi mon kenet moi dos merci.
makambo efungwami. Voyage aux États-Unis et zongi lisusu avec force. Joe Biden na Kamala Harris baye na mupepe ya sika na résultat ya DV Loterie 2022 et kobima à partir ya le 8 mai 2021 na 18h heure de Kinshasa na cybercafé Ben Lobich oyezwami na avenue Essanja numéro 2 en face ya Hôtel Phoenix bon marché commune de Barumbu. Na Kinshasa topesi bino mbote ezali ngai ndeko na bino Ben Lobich ya cybercafé Ben. Nazali ko lancer message oyo depuis États-Unis sika nazali pour na ko rappeler na bandeko nyonso ba participer ki na programme ya DV Loterie 2022 oyo betamaki na mois d'octobre ya 2020 ki ba résultat na yango ezali kobima le 8 mai ovandaka na poto na Belgique na France otika bana na Kinshasa mwasi azali na Kinshasa oza na posa aya na États-Unis contactez biso na ba numéro ezali wana na se toko sunga yo po ete mwasi na yo to bana na yo baya na États-Unis. Ko gagner DV Loterie oyo ezobima soki ozana mbongo te ya ko voyager pe ba démarche na akei na yo na mboka ya États-Unis d'Amérique nyonso ekozala prise en charge na cybercafé Ben Lobich. Ozalaka na poto na France, Belgique, Afrique du Sud pe na États-Unis d'Amérique otika mwana na Congo otika mwasi pe bandeko na yo na mboka RDC ozana posa bakoma na mboka ya Oncle Sam na États-Unis d'Amérique. Tala occasion yango yo à ne pas rater avec Ben Lobich, le spécialiste en immigration américaine oyo azali ko travailler na ba avocat américain. Obengaye na numéro oyo plus 243 81 81 11 214 et puis obengiye na 001 200D 913 89. Au bengi wana ozuiba instruction pona mwana mwasi to bandeko na yo bakende na États-Unis d'Amérique.